Mais comme conducteur de travaux dans le bâtiment, yango na salaka na poto la société babengi échafaudeur parisien Clovis Kilibanga na yo et l'Europe na bosanité chef dongi na yeba que kalamingi te na zoe wana toko bakane to mesana ngunga na yo kasi na musalo ku sala ya muziki na ndengo lobi ete ku sala musala mususu pembeni o sala ka ndenge nino kabola ka ngunga na ndenge nini poko kapenda ko beta na muziki na ko sala pe susu musala mususu bon chanson ezali na poto ezali ke musala ezali na tango na yango neti so ngo banda musala ya pa ya mondele okubanda na 8h30 du lundi au vendredi au silici vendredi na 16h ba en dehors ba erion se tira l'œil aux alibres bisto mesana pe ko la no guide ba erion se tira le repetition mingu na na butu pour la moyo ko zomu tute mingi ma mesana ko lala donc na pourquoi ba weekend ba vacances pe ezali pe belé pe kuna na musala mundele so sali au mona ozana un mois au pema et moi no vanda ka nda ko ba otra ka télévision il faut que quelque chose pour écouter un peu moi un on s'est retrouvé yango wana en dehors ya musala wana to sala ka ko musique au to betra presque tous les week-ends na bisika o badinga mingi balanda ka biso ya solo to kozonga lisusu na na bandeko na biso bazali na sima pe na papa na biso po ba yemba lisusu loyembo mosusu po tozonga po na kuluka moya ya kokabwana po na mokolo ya lelo donc na ko interpréter bino toujours na trompette nzembo ya papa na ngai vient na biso seigneur Rochereau nzembo ya yemela mama o mwasi na ye mama ya bana adios tete. Thank you.
Elengi makasi. Namoni vya zananu. Pope mo azobi misawana. Nabanu wa mike kutu nandimite keba okuka. Azananu. Bazananu penza. Papa ya biso kuna kubeta gitaro doko eloko mosusu. Lindanda doke suka. Yesu loba ndeko balandibu uti penda kuyoka. Maso ugi toko uyo. Mwana mboka Valentin Tumba beti penza pona kulakisa penza bana mboka ete musala azo bezalite tala na musala oyo azali kosala yango nde bimisi epe mboka pe akokoba kaka nango kasi na musala bozali kosala mwa difficulté ezali obokutana na omikakatano ezali na musala nyoso mwa mikakatano ezali mwa pas ezali omwana charpentier linga beta sete na libaya marto erate beti na musapi kaka ya biso neza nga mikakatano. Et Zali Moussala Moko passe Zali, Bissiango Pézali, mais il faut que vous persévérez, au moins la toujours Bissiango Nangozali. Passe Nangozali Nini, il faut que vous travaillez beaucoup plus instruments. Passe Nangozali Nini, il faut que vous disposiez plus de temps pour sacrifier tant de mingi na Moussala Oyo. Mais ce qui aussi, comme Sango, moi, mon message, nous oyo ke lengi nango akoleka ndenge bano ya muziki mutole katene mbe ka bilengi soki baye kokota na concert donc to bossa na bino pete to continuer ka se perita ka bino ti papa Simon na bossa ni te Simon makese na bossa ni te pasi muziki na bossa ni te masaki na to lia ka nzongo moko to bela ka nzongo moko okoloba ah na ngai pire vraiment okay na yuka ta komote champion na zali. Bien on y est bozali, bokoya, bokosepela. Naipai, boibi na grand libulu. Donc, boka trompette on va échanger tes zakak. Il y a sur le penza, balobi moi ibangi zaka moi malam. Wana penza tu bosa nite medar mokuba, peri susu, bosko boe bonzeme, bango banso, bana pari. To bosa ni binote. Il y a sur le tozali kokuba penza na suka masuo na biso. Naibite loe bo mosusu ezali tope. Vous pouvez pas mi balé. Ah, soyez beaucoup que bête les souba na mboka mo moké po yangonde to kokabwane la penza na ngona mokolo alelo. Pe okoluka penza o ebisa biso hein. Musique na biso wa mikolo yo. Na musique na bino oyo o ya kalawana. Hein po yango boko ko baka na ngoti. Mo abokese ni pezali na kati wana to pendegeni. O ebisa biso. Likambo penza nde oyo na kufela ka mikolo nyonso. Dans le barrage jour et nuit, pourquoi bah tu retournes ah pourquoi kaka banzem bongo ya kalakala kaka bah mikolo ango basala kama musala makasi bataya kama chemin basala kama nzela tolanda nzela ango hein pourquoi omoni lelo na kuyo kapasi mingi na sisi na lebali kambo mbalebele bande kona biso oh bazo sala musique lelo ya oh ya waro ya tojo bina mikolo yo. To boite obinja mototo boito yo felicite ezanje mbe mena 1956 mi yo kale longi ba saiki angolobi mais biso to tete mbo oyo ya 10 ans o balé ki ba sali yawa o bani ko mona ah changer dans la musique dans voyage mingi na sonir table rocho na pays mingi afrique presque afrique mbe to tamoli kuna mais ce que j'avais constaté moi personnellement et ce qui est une réalité ba to na ba ko kaka musique na biso te. Bango va mettre la musique en folklore. Oh, et bien, il y a un générique. Lelo. Au moment, on a dit que c'est ça. Il y a un maîtrisé. Mais biso, tous les gens qui ont avantage, il y a un couplet, tu as un refrain, tu as un seben. Lelo, tu as un monde qui est un seben. Monde qui est un seben. Et c'est la musique qui est un peu plus grand. Il est venu seben noy bobina bobina mundela beta yango te ayibi pe ko bango na partition te ngata musique na classe je sais écrire la musique mais ko ko jamais seben donc les ali patrimoine o ya biso makati na biso o ya biso moko ya kata makila ba toi na ba ko kaka ngote mais le loto komi to pe bango accès sur autant de musique ivoirienne et mati musique camerounaise et mati pourquoi to komi ko sa le ko la bango to bosani point fort na biso to komi ko beta folklore to bosani la rumba congolaise o ezali patrimoine na biso
na kendela papa noé na festival moko na kutala na fi moko ani morio alibi na ngai oh oza congolais ya Kinshasa to ya Brazzaville na alibi ya Kinshasa alibi yaka alibi, mais je comprends plus rien bo sani force la bine pas ibozalaka le longai na uti kotinda manager na ngai parce que bino batu bo espérant na comme chanteuse grand calé mouto espérant comme chanteuse c'est une grande dame mais natini manager na ngai na Kinshasa aluke la ngai nzembo oyo jo sala succès mikoloy aya qui malheureusement à la question album je critique pas mais le album ya wera son albi na luki et le connaît quoi interpréter la carte pour aider dans la voix la monité musique na mission pour mettre la carte botika na bandiko ka cri bande bandel tisuka na qui toli mo côté la carte na qui mélodie mo côté oyo ko conspirer ngai na banda pe ko la koyemba. Mais je vous demanderai bozonga et pas ibozalaki to solo lika mona papa wemba après wana wemba sa ba jansi o wemba ko bozonga la rumba bo soko za kama be wemba sanga soko za kama be na solo na jibe ta ko témoigner lelo albi na vie o lebi ko kamba solo musique na bino wana franchement ce que ba to bozo ki mango po ba ko ko yemba ko malamu te po rumba azana tana ye tango ezaka na makila ezale ko lezo ko lubi na mundela bi na rumba omona ka kene mwa tengu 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 ezana makila na yete ezaka na makila na biso c'est ça notre musique c'est ça notre patrimoine donc na ko senga na baleki lelo ce qui bo moni ke ba vie oyo wana ils ont vécu pour rien. Au Barcelone, ils appamba. Au Binopé, Bokosala, les lots. Balek, Bakoya, Sima, Bakomona, ils appamba. Bosala, la Binopé, rien. Mais ceux qui bosuba, référence, y'a Franco, ba Rochero, ba Grand Calais, Toland, Basala, les Andes, là partout, dans le monde entier, Bayebana, tout le monde, Bango, tout amélioré, de Bango Basala. On est tout ignoré, Bango, qui Bayeba, qui est le côté Yondo, Yébi. Donc, je ne te dis rien. Merci. Matondo mingi esengo mingi eh webete te posaka boko baka kaka to komina suka masona biso a mokolo alelo na ebite soki liloba mosusu ezali pona kokabona pona mokolo alelo na ebite po ngana ko clôturer déjà pona lelo maloba nyoche sengla kitoloba na kalisi tolobi yango na baleki tolika na kopesa oazali na mato ya koyoka ayoka oyo amoniki ye alingi kozantete alakisa kaka ye moto ayebi mingi tokotala kaka suka na yango diske doro ezaka su te mpo toyebani toteka su diske yango epai wapi pourkui tobomi miziki yango pourkui diske yango na miziki na biso yango producteur congolais oyo ya malamu otanga na komona ye oatekaka diske auti wapi bokomikola na ntina baivoirien bacamerounais batekeli bino banzembo biso moko tokomi wapi vous montez que vous êtes pouvoir bon salatou bon donc revenons sur terre bonjour Nassima
ton sal effort, ton matisse musique, yo, patrimoine nabiso, oyo, yo, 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 merci. Maton Domingue Nabino pense à vos li bakou ya kolanda penza manaka ya RTNC pe nabino banso bokomela kibiso mwana mboka Lambert Kuka umoni to yambi penza mwana mboka opa bimaki mboka aizongi pona ko ya ko beta masolo penza ya kupesa lisusu lokumu na kati ya muziki ya bana mboka bozali baike mingi bakolobate batangi kombote mingi bakolobate bapesi babwaki libanga te kasi na pesi matondo mingi na bino banso bozwaki penza ngonga na bino ya kotika makambo maso bozali kosala mpona kolanda penza manaka ma RTNC pe lisusu matondo mingi na baebanso oyo basila ya kokamba biso awa na kati ya RTNC tokobanda penza na moto ya likolo pe na oyo ya suka bino banso matondo mingi po bozwaki penza libaku ya kolanda biso na mokolo ya lelo pe lisusu na pesi susu matondo mingi na bana mboka oyo basili penza komibimisa lisusu na mokolo ya lelo mpona kopesa lokumu lisusu na miziki na biso ya mboka papa na biso asili kozala na simbi penza gitare ah, matondo mingi pe na oyo asukisi biso na nsima kuna bino banso napesi bino penza matondo mingi mpe matondo mingi lisusu na mwana mboka Delvis Elsasero po apesaki penza pusa tokanga penza mwana mboka Valentin Tumba na masolo oyo etali penza ya balanga nzembo tobosani te Karine Poko bino banso ya solo tokomi na suka papa na ngai mwana mboka na kombo ya Valentin Tumba matondo mingi nayo. En tout cas, merci Mingi. Mais na bonne salité, na représenter Bino. C'est de Oyo, babengi la belle époque musicale ya mboka na biso. Boko trouver ba nzembo nyonso ya période Oya ilengi, Oyo muto sa ko se retrouver. Soko ki nzembo na période na zalaki na masua na uchimbanda kana zokende boy. Musa ah tuzaka na mwana mwasi moko mwana mwasi ngo zua. Soko ye na bara pato ka ngobe chemise. Mutro mta ko zana souvenir na ye na série oyo. Mais na concert bino boyo ka 10e chanson ezali 10e chanson ezali nouveauté. O ngai moko na sali. Mais boko se retrouver pour boko se pela na yango. Ya solo tokomi pe na suka masolo na biso ya mokolo ya lelo matondo mingi penza na mwana mboka Valentin Tumba po opesaki biso ngonga nao penza po tokoka koyamba penza na emission ya makoki maboyebi ngai na koremercio mingi na ndenge oyambi ngai lelo me na anguise de sa cadeau na yo zwa CD oyo ya la belle époque musical mingi okosepela okozala dessus te yoka banze mwana ofandi motema piyo ata uzala mutu kabozo kende zele wane kwa ya mkuse na yambi mwa penza na bobo tonyo sotu matondo mingi toko minasuka masoona biso wa mkola leo ndenge na ebisa kibino na ibandeli tosungama kipenza na mwana mboka abibo penza uazwa kibiso penza nzela ya bilili tupesi matondo mingi peli susu na tupesi matondo mingi ye awa tuzalibu mwana kati ya fuar tobenga mingi fikine tozali bongo topesi penza matondo mingi na espace oyo batikelaki biso epai ya Avia esika tokomona penza pepo pepo ezali awa mpona ezaka esika ya kovanda mpona kolekisa mwa ngonga topesi ye matondo mingi penza bino banso pe lisusu oyo bolandaki biso topesi bino kaka matondo mingi oyo nyonso to asepeli penza na emission na biso ya mokolo ya lelo akomela biso na nimero ezali kobima kuna nzela etando eke nde bakoki koyebisa biso eloko nini tokoki kobakisa lisusu mpe tokoki kolongola totondi bino botondi otikala malamu bokobana kolanda manaka ma RTNC. Adios.